Bonsoir. Bonjour na nzambe ezala na bino bipai nyoso bino bozwami. Pona journée ya lelo nazola kisabino recette nanga ona lambaka limbondo ya épinard. Donc na kozana besoin na épinard ningi bomoni oyo za épinard. Basi balongola na banzete eza ya ba feuilles na sumaka na supermarché. Oyo pe ezalara toujours pe na ba supermarché mais oyo ezala ba nzete. Na ningi na sala mélange ya deux épinards po oyo ezala ba nzete hein na oyo kuna parce que eko sala bien po na ba nzete wana eko sala neti epondu mais za pondu te eza épinard. Po na limbono nanga na kozala na besoin ya bicarbonate. Et puis, na ndembi, ciboulette, bitungulu moko, tomate moko, poireau moko, et courgette moko. Ndenge bozo mwana wana. Na ozana besoin ya mbisi ya kukauka. Nebo mwani, mbisi nanga kukauka na tie na mai. Et puis, na remélange pe na mbisi ya frais. Bozo mwana, mbisi nanga ya frais ya ngwana, malwa. Malwa nanga na sina sukola ki yango. Comme d'habitude, na sukola ka toujours na citron au moni, ba citron nanga déjà na sina sukola. Et puis oyo ezali sauce magique. Sauce magique na la sabloni na ko utiliser nango. Yango sauce magique. Bon, na kolamba pe safu. Au moni ba safu nanga na sukoli nante. Tango na sukola ka ba safu, au moni aweza noir surtout awa ndevansaka mabele bomona awa ekote la tonne se sokola yango donc na yango na kulia biloko na ngai limbundu na nga na manioc oyo bozomona na kinchasa mingi to benga ngo mundele pap parce que ezalaka manioc moko ya pete kitoko na ko continue ko la kisabino ndenge nini na kusala bilo na ko continue bilo konanga la tie épinard nanga na mai pona sukola yango so na sisi ko sukola na la kisabino ndenge nini na sisi ko sala épinard nanga moni wana ngina la kisabino ndenge na sukola ka safu nanga moni ndenge na zo sukola ngo na sukola ngo na longola juste oyo ezali ah parce que yango ezalaka na mabele moni longwe donc sauf nanga déjà pour sukola ça fou bien parce que ba tout temps bazolia ezala na mabelete bon moni wana donc funa sukola ngo bien wana na mutu et voilà asi na sukoli safu nanga ndenge bozo moni komi propre na longoli place na epsa ki bino parce que ezala na mabele mingi ba épinard asi na sukoli yango ndenge bozo mona wana na sukoli ba épinard et oyo ba épices nanga aubergine poireau ndembi oyo matungulu na tomate na sina sukoli yango déjà mbisi nanga kokauka na sukoli na kozapi na besoin ya mafuta mbila au départ na laksa ki bino yango te mbisi nanga déjà na sina tchaki na moto o sauce oyo ya ki manji na laksa ki bino na kotia yango boye na mbisi na laksa bino ndenge nini na sala besoin ya mbisi mpona kotia yango na épinard nanga na kotia mwa mungwa ok et puis na tie kibe poulet ya poulet omoni na tie na lutu moko kibe ya poulet na otika sikoyo ba mbisi nanga etoka comme ça na koka kolungula mikuwa pona zana besoin ka ya misuni et voilà mozo mona wana oyo ezali songo nanga ndenge bomoni mundele pako il faut toujours kolongola ka singa oyo na longoli deja ba singa na kati pona otokisa yango na tikali moko ka pona kolakisa bino exemple qu'il faut kolongola ka singa oyo et na kati ya mai nanga ona tie na moto na sina tie
lutu mi balé boye ya bicarbonate. Donc déjà les arana ainsi na chez bicarbonate de yere oyo ya soupe on se koyo na ko kamata ba épinard nanga pona ko ka tia na kati ya mai nanga bicarbonate na ko tia mwa mungwa ndam mungwa ele ka kai bilé bilé te siko na zot kamata ba épinard nanga pona ko ka ko boaka na kati ya nzungu de façon que bon mon andi na nga ko sala bon moni wana na che ma moto moko ya muke de pona vapeur et ça la ibilité moni ka tia épinard nanga donc ba épinard na ko mélanger nyonso comme na sukula ki surtout on mélange nanga et comme nous vous amouquer dans sa nana première partie ni nous sommes en avant et comment on a suite bon bon moni wana songona na tiango na moto na kotia moi yere moko ya huile ni vous monde et puis un peu du sel. Mungwa mingi te. Mungwa kaka muke. Pwepe sango gu. E bumoni epinar nanga. Na cheki na bicarbonate. Na zo longu lango sukoyo. Na mai oya bicarbonate. Pona tiyan ona maya malili. Bumoni na tiyan suko na katia maya malili. Na longu laba epinar nanga. Na cheki na katia maya malili. On a que ça vient de venir en cause. Moi, on a mission à la toki saki wana ya mai ici et beli. Au moni ba épinard nanga, na longo na mai ya malili yango wana ngi kozomona. Donc na tsali yango boui. Mais na fini yango trop te que mai yonso ici là. Et ba épice nanga na sina bongisaki courgette nanga ina ba poireau. Na moi moitié ya tomate tikalaki. Sukoyo na sotia épice nanga na kati ya mai moni mai weza mai pamba na tie huile te na tie loko te kaka mai na tie épice nanga na kati de façon que moni épice na tie na kati ya mai mai wana otia na yo ta deux verres hein ba verre moko ya muke to ba kaka demi litre ya mai de otier de façon que ekoka et tokanan ce qui est ici na ola kisabino ni na continuer ni wana songo na ngai beli donc ndenge beli wana na tie muke na moto de façon que ezwa moi vapeur kaka ya nini moi moto wana se po ekaupisa mai donc et c'est beli yango e umina na ngona moto beli. Moni ici bien là. Moni ici bien là. Et voilà. Moni bah et puis là on a checké la moto. Donc na jusque là na che mouwate. Si on a boire un bis na ko kauka. On boit un bis na ko kauka na kati. Ni moni na boit un bis na ko kauka. Et si ko yo na rutia moi mungwa. Na et puis na ngana mbisi okauka mungu mtu na moto otia ka mesure oya tiaka ndenge ka mtu na mtala mbaka na ndaku naye donc ngana tie déjà moi mungu nanga bongo na la sabino suite moi na tie mananga swafu na otia ndama mungu na maya safu moni na tie mungu bon. Ba épice na na check ina mbisa ko kauka ici elembi moni ici elembi sikoyo na che épinard na kati na boki ba épinard na nga comment na ndeni ni na kosala mbisi oyo nga tokisaki na sina bongisi yango ngo moni na bongisi yango na boki sauce ya mbisi wana te parce que sauce wana
nde e garde gounya so ya mbisi na bwa kango ikolo ya epinar na ngai limbondo ya epinar et voilà na la sabino suite momoni mai na ngai sa fait toki alors na olongula mai na moto soki safu mai eza ya kotoka et puis bobotie eza kana moto ezo toka bongo botie kaka safu ekomaka makasi donc na longoli momoni vapeur ezo bima ndamu donc wana sina longoli yango na moto sikoyo na kotia basafu na nga na kati ya mai momoni natie safu na nga na mai natie safu na mai alors soki otie safu na mai il faut pas etikala polele il faut toujours kozipa safu omoni epinar na nga ndenge ezotoka omoni ezotoka wana do nakotia nano mbisi oyo ezaki ya mai te mpo nalingi epinar na nga vraimat nini limbono na ngai epinar eza na mabaku vraiment omoni comme mai eza moke nazobakisa mwa ndambo ya mai oyo ya sani na sani oyo donc naloba un tiers ya un litre donc un litre osali yango divisé par 3 nde ndambo ya mai nga nabakisi mwa nasina tiaki mungwa limbono na nga ya epinar yango wana ezotoka bon nakotia na ngai kibe te kaka kibe oyo ngai natiaki na kati ya mbisi oyo ya mai nde yango ekosala sukali na limbondo na nga nalakisa bino suite bomoni wana limbondo na nga vraiment ya epinar ekomi preske na fin sikoyo nazobakisa misuni ya mbisi oyo ya frais comme nalingaki epinar na ngai limbondo na ngai ya epinar ezala vraiment na mabaku yango wana bomoni batie mbisi wana na suka parceke mbisi ese ebelaki nango e sikoyo nakotia pilipili mibale moi natie pilipili na nga mibale nasina mikaki mungwa mungwa na nga ekoki vraiment très bien donc bato balingaka mungwa mingi te bakoki kotia mungwa kaka na mesure ndenge bango balelaka na ndako donc nakolakisa bino suite longoli yango na mai sikoyo nazosala neti kokalinga yango moke mpo esala plus gout nga na biso ya kotia lisusu mungwa te parceke deja nasina tiaki mungwa na mai na nga omoni nazosala neti kokalinga yango napelisi moto mai eza lisusu te nasina bwakaki mai bapembe pe bozomona yande mungwa oyo deja nasina tiaki na mai parceke kotia directement mungwa le mosusu ezalaka trop me mungwa na nga natiaki deja na mai ese ekoti na kati ya misuni ya basafu donc nazokalinga yango kaka moke ndenge bozomona po esala encore plus saveur ebima mpenza ya safu omoni epinar na nga limbono na nga ya epinar esili kobela nazolongola sikoyo pilipili de façon ke nakoka kolakisa bino ndenge nini nakotia mafuta na nga ya mbila na kati ya epinar ya limbono na nga ya epinar bon nakangi deja moto nakotia mafuta bongo te nalingi ke soki esili mwa moto moke ezala trop moto makasi te nde natie mwa mafuta mbila kaka moke nakotia ebele te bomona ndenge nakosala bomoni sikoyo natie moni lutu ya monene natie mafuta na ngai ya mbila nayebisaki bino ke il faut ke limbono na nga ediminue mwa moto
Tu m'as foutu un bille. Si qu'on a roubalo là, tu n'as pas foutu un bille à mingité. Tu car amouké. On a dans la peau saté qui m'a foutu à isola et bille et bille. On te saura l'ingat tiens m'a foutu à bille. Et t'as les caca y moko selon d'ingéni à roulinga. Allez là, limbono na ya épinard. Mais on a la tchèque à ma foutu à mouké. Juste pour épé sa gouana ya ma foutu à mbila na katia et limbondo ya épinard n'est pas au monde non et tika de ce qu'on a se servi pour na polia au moins na tchè limbondo nanga na se servi pour na lia limbondo ya épinard n'est pas la tsabino depuis na ibandil au moins ni saf nanga na songo nanga tubinga kango mingi ipana biso munkufu c'est ça papa mongo et voilà bon appétit.